Bona bino sima na bota bino, merci oze bebo sa télévision na bino mpona kolanda Info Lingala, journal ya pepo na pepo. Tofongola journal mpo esomoki président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ye azwaki part dimanche 9 novembre na Centre culturel d'Afrique centrale, clôture ya sommet ya prière patriotique ezalaki organisé na RSC, Église de réveil du Congo. Reportage. Dimanche, na Centre culturel artistique d'Afrique centrale, président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwaki part na clôture ya sommet de prière patriotique oyo ezalaki organisé na Église de réveil du Congo, RSC na mokuse, faisant suite ya dîner de prière oyo esalemaka samedi 8 novembre na Fleuve Congo Hotel. Grand événement oyo ekonetaki baparticipation lokola ya archevêque président mpe président légal ya Église de réveil, évangéliste Ejiba ya Mampia, responsable ya Fonds national ya réparation ya bavictime ya baviolence sexuelle liée na baconflit na République démocratique du Congo, FONAREV na mokuse, révérende Pauline White Khan, chef ya bureau ya foi ya Maison Blanche ya États-Unis d'Amérique, mpe archevêque Nicolas Ducon ya Ghana. Na koremercier conseillère ya Donald Trump mpe archbishop Nicolas Ducon mpo na visite na bango na pays ya Lumumba, président de la République arelevaki avis na ye mpe na likambo oyo etali mpe destin ya mboka oyo. Ezwaki ye maloba, président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobelaki likambo oyo baye kosala devant Dieu mpe devant peuple congolais. Achoisisaki l'espérance. Adeklaraki avant ya koexécuter na assemblée prière au moyen ya batexte lokola livre ya Esaïe 60 verset 1 mpe lisusu 43 verset 19. L'homme de Dieu ya ghanéen, ye apoursuivaki na intervention na ye ya koaffirmer ke République démocratique du Congo ekozala à genoux te, ekotelema digne mpe uni, ekorayonner toujours lokola bagénération à venir, pamba te le Dieu tout-puissant azali kodécider mpo na mboka oyo es'élever mpe ekende se liboso. Na koconclure, Éternel aza na point ya kosala bachose ya sika nation environnante mpe koreconnaître ke azali le tout-puissant. Yango wana bazone meurtrier mpe bisika na bisika eza na baopportunité mpo na jeunesse mpe foyer d'espérance na chaque territoire ya République démocratique du Congo, ndenge pasteur du camp apoursuivaki. Tobeta bongo lisolo etali Assemblée nationale mpona somoki atelier pédagogique sur la proposition ya loi portant principes fondamentaux relatifs na élevage esalemaki kitoko na initiative ya honorable Maom Katsongo. Héritier Mapine bapesi bino badetail. Na initiative ya honorable Moambi Katsongo, député national élu ya Lubero na province ya Nord Kivu, atelier pédagogique mpe ya sensibilisation na oyo etali proposition ya loi portant principes fondamentaux relatifs na élevage efongamaki bongo kitoko na Palais du Peuple. Atelier oyo erenisaki bongo baparlementaire, baexpert ya secteur ya environnement, bachercheur, opérateur économique, bapartenaire technique autour ya objectif moko commun: koyeba koenrichir mpe kosoutenir processus ya législatif visant ya kodoter République démocratique du Congo na cadre moko juridique moderne mpo na développement ya élevage. Atelier stratégique oyo eza refondé na secteur ya élevage, eza koconstituer pilier stratégique mpo na souveraineté alimentaire, sécurité nutritionnelle mpe diversification économique ya mboka. Na yango wana ordonnance loi datant ya 1936 oyo eza kocorrespondre lisusu te na baréalité actuelle na matière ya production animale, santé publique vétérinaire na standard international mpo na République démocratique du Congo eadhérer. Badécennie après indépendance, République démocratique du Congo esalaki face na insécurité alimentaire persistante, notamment na makambo oyo etali bamatière protéine animale. Défi oyo eza multiple: changement climatique, mobilité transfrontalière ya babétail, dégradation ya bapâturage, manque ya investissement mpe faible structuration ya secteur. Face ya baenjeu oyo, proposition ya loi initié epai honorable Moombi. Eza koprôner mpo na refondation juridique mpe institutionnelle ya secteur afin ya koencourager productivité. Innovation majeure ya loi ya texte oyo eza apporté na bainnovation ebele, bosimbake appropriation collective mpo na meilleure mise en œuvre. Na intervention na ye, député national Katsongo ye asoulignaki te adoption ya mise en œuvre efficace ya cadre juridique nécessaire oyo eza bongo nécessaire. Na optique oyo, atelier ezalaki qualifié pédagogie mpe inclusive mpo na korenforcer compréhension mpe mobilisation autour ya projet ya loi. Plénière sur la présentation sur l'économie ya rapport général ya Cour de compte oyo etali contrôle oyo ya exécution ya loi de finances numéro 23/056 ya le 10 décembre 2023, tel que modifié na loi des finances rectificative numéro 24/09 ya le 20 décembre 2024, ezalaki bongo en vigueur na likambo etali en vision ya reddition de compte ya budget pour na pouvoir central pour l'exercice 2024. Esalemaki kitoko kuna na Assemblée nationale. Tobeta bongo lisolo etali Premier ministre Madame Judith Suminwa Tuluka, oyo azwaki part na 19e réunion ya baministre ya défense ya Conférence internationale sur la région des Grands Lacs, CIGL na mokuse. Boyebaki Premier ministre ye apelaki ya kotraduire volonté politique, il faut ezala bongo en action. Reportage. 19e réunion ya baministre ya défense ya CIGL, Premier ministre Madame Judith Suminwa Tuluka aprésidaki cérémonie ya ouverture oyo. Rencontre oyo es'inscrire na cadre ya préparation ya 9e sommet ya bachef d'État mpe ya bagouvernement oyo ezali prévu le 15 novembre na thème "Consolider la paix, la sécurité pour le développement durable" ya région ya Grands Lacs. Ezwaki ye maloba, ambassadeur Joan Samuel, secrétaire exécutif ya CIGL, alobelaki tableau sombre ya situation sécuritaire mpe humanitaire na région oyo. Aévoquaki bacombats ya Est, asoulignaki nécessité ya action ya kocoordonner mpe ya koéviter escalade mpe koprotéger citoyen mpe lisusu korenforcer stabilité. Na ngambu na ye, vice premier ministre mpe ministre ya Défense nationale ya République démocratique du Congo, monsieur Guy, ye ainsistaki sur l'importance ya solidarité agissante. Ministre ya Défense ya Angola, ntango azwaki maloba, ye asaluaki baeffort oyo asali depuis mandat na ye na kati ya défense ya Angola. Ezwaki ye maloba, Premier ministre Madame Judith Suminwa Tuluka ye aredorer plus de force mpe de confiance na mécanisme commun ya CIGL. Judith Suminwa ye apengaki bongo batraduire volonté politique ekóma bongo en action. Tenue ya réunion ministérielle importante oyo ekolandisama na sommet ya bachef d'État mpe ya bagouvernement. Bosimbaki CIGL eza bongo Conférence internationale sur la région de Grands Lacs, eza koréunir 12 états membres. Na masolo etali vice premier ministre, ministre ya Économie nationale Daniel Mukoko Samba, boyebaki ye azalaki bongo na Chine, wapi epai aparticipaki na Forum sur la coopération sino-africaine. Fabrice Lundombi Bade. Pour le premier rendez-vous sur Forum économique, commercial et culturel sino-africaine 2025, Daniel Mukoko Samba akomaki bongo na hôtel Nandara na ville ya Jinhua, na province ya Zhejiang. Ezwaki ye maloba, ministre ya Économie nationale congolaise ye afirmaki ke mboka na ye eza kosouhaiter te ya kotikala simple exportatrice ya matière brute, kasi eza koaspirer ya kokoma productrice ya bien à plus forte valeur ajoutée, ya kocréer bamisala ebele oyo ekozala décent mpe durable, afin ke prospérité etire baimmense ressources naturelles, humaines oyo eza koprofiter na ensemble bapeuple congolais. Mpo na vice premier ministre, ministre ya Économie nationale Daniel Mukoko Samba, forum oyo eye na moment moko particulière significatif oyo Afrique, conformément na agenda ya 2063 ya Union africaine, eza na ambition ya koaccélérer na processus ya transformation économique. Pays le plus peuplé d'Afrique centrale et détenteur des ressources naturelles exceptionnelles, la République démocratique du Congo. a fait sous la conduite éclairée de son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, chef de l'État, le triple pari d'accélérer la diversification de son économie, d'augmenter la productivité du travail, plus particulièrement dans le secteur agricole, et de formaliser le tissu entrepreneurial. La République démocratique du Congo ne souhaite pas demeurer un simple exportateur de matières premières brutes. Elle aspire à devenir productrice de biens à plus forte valeur ajoutée, à créer plus d'emplois décents et durables, afin que la prospérité que l'on peut tirer des énormes dotations en ressources naturelles et humaines puisse bénéficier à l'ensemble du peuple congolais. Na deuxième activité oyo esalemaki bongo vendredi 7 novembre, oyo ezalaki spécialisé na promotion ya investissement ya République démocratique du Congo, esetenaki bongo na hôtel Marriott, toujours na même ville ya Ginoa. Vice-premier ministre, ministre en charge ya économie nationale, ye arassuraki baentrepreneur mpe bainvestisseur chinois na likambo oyo etali stabilité ya macroéconomique ya mboka ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, malgré batension oyo eza kopersiste na este ya mboka RDC. Eza kopréserve économie résiliente na yango na taux ya croissance ya PIB positif na bambula oyo ewuti koleka. Alobelaki lisusu to mpe aplaidaki mpo na modèle ya coopération économique oyo eza fondé sur la prospérité partagée. Mukoko Samba, ye insistaki na fait que bainvestisseur chinois na République démocratique du Congo esengeli bacontribue ya koinsérer économie congolaise na bachaîne de valeur mondiale. Esengeli boyeba ke forum ya coopération sino-africaine eza forum ya discussion mpo na bagrande coopération économique entre Chine na Afrique. Na makambo oyo etali Conseil économique spécial, na makambo ya président na yango Jean-Pierre Kiwakana, bango baadoptaki mokolo ya vendredi 7 novembre na kati ya plénière projet d'avis sur la gouvernance associatif na République démocratique du Congo. Christian Kangebeni apesi bino badetail. Président ya Conseil supérieur économique et social, Jean-Pierre Kiwakana Kimayala, aprésidaki vendredi na salle ya baplénière ya Conseil économique et social séance moko consacrée na présentation mpe adoption ya projet d'avis ya gouvernance associative na République démocratique du Congo, commission santé, affaires spéciales pe culturelles, intitulé étude ya bamécanisme mpe ya régulation ya soutien na baassociation mpe na prestation ya qualité. Projet oyo ezali kosala jalon moko ya makasi na réflexion nationale mpo na rôle ya régulation mpe ya contribution ya baassociation na gouvernance démocratique na RDC. Conseil économique et social na RDC aza na pouvoir ya badécision te, kasi rôle na ye ezali expertise mpe ya consultation na concertation moko essentielle mpo na koéclairer badécision ya pouvoir public na gestion ya développement national. Esengeli bosimba ke ezali bongo concerner sens ya gouvernance associative oyo ezali kotalisa association moko dirigée, organisée, contrôlée mpo na koatteindre baobjectif na yango nyonso mpe respect ya bavaleur na bastatut ya règle ya République démocratique du Congo. Ntango mosusu ezali art ya kogérer association na koassuraka répartition moko ya makasi ya barole ndenge ezali kosalema. Azwaki maloba liboso ya assemblée plénière professeur Yoka, président ya commission santé, affaires spéciales et culturelles. Areplaçaki gouvernance associative na perspective historique mpe philosophique mpe géopolitique. Oyo lelo tosolaki masolo ya mangomba oyo tozalaka na kati na yango, ezala mangomba ya kosalisa bato, eza mangomba ya kolandisa babokono ya bato, kobikisa yango, ezala mangomba mpona kimia ya mboka. Mangomba eza ndenge na ndenge. Eza mangomba ya bato bazalaki na kelasi esika moko bakutana. Bamuziki mpe eza mangomba, balikelemba mpe eza mangomba. Moni biloko binso wana, tosoki tolobi ndenge nini etambola malamu. Oyo eza mangomba na mangomba eza ndenge na ndenge. Oyo esaka mosala eyebani eyebani. Mais mangomba mpe oyo ya liyoto ezali. Oyo eza kaka te aza na saki azotambola eloko asalaka plusieurs te. Et puis eloko ya misato, bapaya mingi bayaka ya boye kolakisa biso te lokola bango baleki oyo baza na mbongo mais bazomema biso na nzela ya mabe. Eza mpe tofungolaka miso miso ga na makambo wana mpo te mosala tozosala oyo mosala oyo bamangomba ezosala bango baza penepene na bayi mboka. Omoni, bango bayebi makambo nyonso na mozindo ndenge ezosambola na mboka. Bon, bango mpe baza kosalisa leta epai oyo leta akoma te, bango bazokoma. Donc leta mpe il faut atiaka bango maboko. Bosimba ke ezali signal moko ya makasi mpo na renforcement ya societe civile na koadoptaka projet d'avis oyo Assemblee generale ya Conseil economique et social atindi message moko ya makasi en faveur ya societe civile responsable, regulee mpe veritablement partenaire ya l'Etat mpo na koluka developpement durable mpe inclusif na Republique democratique du Congo. Conseil economique et social ya rdc azali organe consultative prevu na Constitution. Role na ye ya makasi ezali kopesa ba avis mpe ba recommandations epayi ya gouvernement, parlement mpe ba institutions mosusu ya rdc mpo na ba questions economiques, sociales, culturelles, scientifiques mpe environnementales. Honorable Mao Twene aza bongo president ya ONG Congo de l'Espoir, ye alancaki kitoko nouvelle session ya centre de formation ya ONG oyo. Reportage. Lancement ya centre de formation professionnelle gratuite mpe debut ya nouvelle session ya formation na ONGD Congo de l'Espoir esalemaki kitoko lundi 18 août 2025 na bokambemi ya president mpe initiateur na yango mwana mboka Mao Twene oyo bana nyonso ya Selembao babengaka les responsables. Bosimbake nyonso elekaki vraiment kitoko. Na bokomi na ye, accueil ezalaki chaleureux epai wapi bato ya ndenge na ndenge bazalaki wana mpo na koassiste na lancement ya formation oyo. Tomonaki mpe ba différents cordons ya ONGD Congo de l'Espoir oyo bazali éparpillés bisika nyonso, bango nyonso bazalaki présent. Mot de circonstance epesamaki epai ya cordon ya ONGD Congo de l'Espoir Jadon Siala mpo na kotalisa lancement ya milulu oyo to mpe ya formation oyo. Bongo na nsima, Mao Twene, initiateur ya ONGD Congo de l'Espoir du les responsables, azwaki maloba mpo na kotalisa ke depuis 2014 ONGD Congo de l'Espoir ezali koexiste. Nyonso wana formation oyo mpe eza na cadre kaka ya kosunga bilenge kaka ya commune ya Selembao te, kasi ya ville ya Kinshasa mobimba. Moto nyonso alingi ayekola mpo akoma utile na societe. Atalisi polele ke vie ya moto ezali kaka kaye na bic te, kasi ezali mingi mpenza encadrement professionnel. Ndenge na bamboka misusu tomoni ezali lelo developpe, ezali suite na formation professionnelle. Na ntina wana, ndenge bamboka oyo esengeli rdc mpe elanda ndakisa na yango. Na nsima ya mot de circonstance, ezalaki bongo visite guidee na bokambemi ya ye moko initiateur Mao Twene elongo na delegation na ye. Batambolaki na ba salles nyonso mpo na kotalatala ba conditions nini bana bakoyekola na ba filières lokola auto-ecole, informatique, coupe couture, français, alphabetisation, koyekola kokoma mpe kotanga, mpe lisusu na ba langues kuna toza mpe na anglais americain mpo na kobosana yango te. Na nsima ya visite guidee, boyoka ye moko Mao Twene du le responsable numero 1 ya ONGD Congo de l'Espoir ndenge alobi. Kaka nde balobaka lakisa nga koloba mbisi ke opesaka ngai poisson mokolo nyonso. Tomonaki eza malamu mpo na ngai to mpo na biso ONG Congo de l'Espoir to investir sur population na biso e kozwa na bango, kobonga na bango, koapprendre na bango mpo na biso eza fierté. Tosali yango plusieurs fois na bandeko mosusu oyo bakenda e tomoni fo tokontinue mpe kosala yango na souci ya mibale ya kozala toujours en 100% na vision ya mokonzi ya mboka oyo alakaki gratuite ya enseignement. Biso tomonaki ete ka ndenge balobaka moto oyo alakisaka nzela bazalaka toujours nsima na ye, esengelaki mpe to accompagner mokonzi ya mboka na biso na domaine oyo ya gratuite ya enseignement. Biso toye na plan professionnel, toye nango na ba métier, tolakisa bato kokoma, kotanga et puis koapprendre bango informatique na coupe couture ofele. Asukaki wana te, bongo mpo na bato misusu mpe ya bonne volonte oyo bakoki kosunga ONGD Congo de l'Espoir bakosala nini? Boyoka eyano. Na bino ba partenaires, na bino bandeko bazalaka na motema malamu ya kosunga bato, baoyo boza na don ya kokabola-kabola, esika ya malamu ya koya ko-investir nde yango. Na bino baye bo reconnaîtraka ke don ya liberalite ezalaka, esika ya malamu ya koya kosunga yango eza na adresse ya bien. Bosimba pe boyeba ke siège ya ONGD Congo de l'Espoir epai wapi ba formation ya kitoko pe ya ofele ezali kopesama ezwami na commune ya Selembao na quartier Cité Verte référence arrêt Libulu to na route de Matadi numero 30B epai wapi bato nyonso balingi koyekola bokende ezali ya ofele. Image kitoko bauti kolanda eza bongo ya Christian Kiange Beni. Toleka bongo na masolo mosusu mpona kosala ke secrétaire exécutif provincial ya ICO ville ya Kinshasa Brege Engali ye alansaki officiellement tournée ya organisation ya implantation. Cérémonie esalemaki kitoko dimanche 9 novembre kuna na quartier 3 na commune ya Masina. Sina nsima na ye Fabrice Lundombi. Bendelo ya Iko ville ya Kinshasa eza ko continuer kopepa se kopepa pe kotelema. Tala ntina 4 districts ya ville ya Kinshasa makambo eza kotambola kitoko. Lancement ya tournoi ebandaki bongo mokolo ya dimanche 9 novembre. Secrétaire exécutif provincial Brecht Engali elongo na equipe na ye descente na terrain direction Tshangu wapi epai basangisaki bato ya ndenge na ndenge oyo bawutaki bakomini lokola Njili, Maluku, Nsele, Kimbanseke, Masina, bayaki wana mpo na koyoka makambo ya ICO ndenge ezali kokende. Objectif ya tournée oyo ezali ko renforcer structuration mpe cohesion. Premier intervenant ezalaki bongo secrétaire exécutif provincial adjoint Maître Jean Makasi, wapi epai alobelaki idéologie ya parti na bango. Ezwaki ye maloba l'homme, le lion de la ville ya Kinshasa, secrétaire exécutif provincial Brej Engali Obama, ye azwaki maloba mpo na koloba mpe koluwe ba œuvre oyo professeur Daniel Mukoko Samba, vice-premier ministre, ministre ya économie nationale, azali kosala. Grâce na ye, économie ya mboka ezali kotambola kitoko, stabilité na oyo etali économie mpe makambo nyonso ezali kokende se liboso. Azangaki te na kofelicite autorité morale ya parti professeur Daniel Mukoko Samba na nomination oyo awuti kosala ya nouveau secrétaire général ya ICO, camarade Ephraim Ntsumbu. Salle ezalaki flattée 5 sur 5 ya koyoka message kitoko oyo. Boyoka le lion de la ville ya Kinshasa ndenge alobi. Tolanse nanu message na président national lokola papa malamu atali amoni mpe alobi ke ngonga ekoki to désigner secrétaire général AI camarade Ephraim Ntsumbu, ba désigner ye mpo akamba parti yango. Topesi merci na notre autorité morale, le professeur Dr Daniel Mukoko Samba, mpo na choix oyo asali. Biso baexécutant eza bongo te, yango toyambi nomination wana na esengo. ICO eza kokontinue nzela na yango kitoko, eza komonana surtout na ville ya Kinshasa, makambo nyonso eza kokende se kitoko. 24 na mois de novembre bakitisi carburant, ezalaki na 3500 ekiti na 2990, mais sikoyo awuti kokitisa lisusu carburant, elungwe na 2990 ekiti na 2690. Mais pour votre information, ti tokokoma le 31 décembre, carburant ekokita lisusu. Après Tshangu, samedi 22 novembre, descente bongo na district ya Funa, ville ya Kinshasa, couleur ya ICO eza kotambola, masolo eza koleka na kitoko. Congolaise moto moto, botika na vimba mpona Mokoko Samba, na vimba mpona Ephraim Ntsumbu. Mpona développement mpe émergence ya village na bango, baressortissant ya village Mushala na province ya Kwilu basalaki réunion ya réflexion dimanche 9 novembre na commune ya Kimbanseke. Igor Ntingi azalaki wana compte ya Folingala. Ba ressortissants ya village Mushala bango yeyo lisanga balingi village na bango ekende liboso. Mushala ezali na territoire ya Bulungu, ezali na province ya Kwilu na secteur Niadi Nkara. Donc soki ozali na Kikwit, ezali à presque 100 km ti na village Mushala. Tala ntina ya reflexion oyo basali mpo na koyeba baobjectif mpe badifficulté ya contrée oyo mpo na kozwa basolution mpo na développement ya village na bango Mushala. Mwana mboka Bula Kitadi Kasongo Carlos apesi baorientation mpo na baressortissant ya village Mushala. Développement esengaka unité, yango nde epesaka makasi. Moto moko te akoki koarrêter bino soki bozali lisanga. Lolenge nini esengeli tosala mpona kosauver bandeko, bakoko na biso, bana na biso bao bazali kocontinuer susu kovivre na kati ya village Mushala, mpona kosauver bango? Ndenge nini tokoki koréfléchir tosala bahôpitaux ya malonga mpona ke bandeko batikali kuna bakufa lokola banyama te, kasi bazwa mpe soins médicaux? Ndenge nini tokoki koréfléchir na ndenge ete tokoki kosala bapuits perdus, soki forage, pardon, epermettre bakoko oyo bazangi makasi na mboka na biso bakende susu koluka mai na kati ya zamba te, kasi bafanda esika moko, mai ezobima? Ndenge nini tokoki kosala ete banzela na biso, baroute ebonga pour que biloko oyo bazokolona na bilanga, ntango ezokobima, ebima mpenza epe etekama mpo ete bandeko bavivre? Ndeko, yo oza mwana ya village Mushala, olingi oadhérer, zwa bacoordonnées oyo. Oyo amoniki akoki koaider mboka na biso village Mushala auprès ya baautorité, bakoki kocontacter biso au numéro 081 504 97 90. Soki abengi, akozwa biso mpe tokoyebisa ye oyo village na biso eza nango bosenga. Moto aza na Mushala akoki mpe koadhérer. Après baorientation ya ndenge na ndenge, moko na moko azwaki maloba akopesa point de vue na ye par rapport ya village na bango. Constitution ya comité provisoire esalemaki mpo na koluka baorientation na masolo ya village oyo. Bayokani bakosala baréunion ebele na ebele mpo na koluka koyeba nini ezali kotungisa village Moshala mpo baluka basolution. Moto moko te akoki kozwa solution soki atie kaka ye moko maboko. Lisanga nde epesaka unité. Moshala, union fait la force, unis pour toujours. Proclamation ya baresultat ya bapoint kuna na complexe scolaire Mama Pemba elekanaki kitoko. Baproclamaki bongo mpo na première période. Bolanda reportage oyo Héritier Mapine mpe Ladilando basaleli. Proclamation ya baresultat ya première période na complexe scolaire Mama Pemba D, école ya Fondation Neron Mbungu, esalemaki kitoko vendredi 7 novembre. Ezalaki bongo na présence ya baparent ya baélève bautaki bisika na bisika, bayaki mpona koassister na cérémonie oyo. Nyonso ebandaki na culte scolaire, ndenge kaka ezalaka lokola momesano na chaque vendredi na complexe scolaire Mama Pemba. Prière esalemaki, élève moko asalaki prière na anglais. Give our sins as we forgive our debtors. Don't lead us into temptation, but deliver us. Bongo na nsima, cordon Redi Basafu azwaki maloba mpo na kotalisa circonstance oyo esangisi bango, afin ke baparent bayeba baresultat ya bana na bango, ndenge batravaillaki na première période na complexe scolaire Mama Pemba. Esengo ezalaki makasi, pamba te ekole oyo, complexe scolaire Mama Pemba D, ebandi baenseignement kaka année oyo, kasi incroyable, enseignement ezali ya qualité moko ya koleka neti kaka ebanda kala. Baparent nyonso batondisamaki na esengo na ndenge ya kosakana te. Na nsima, proclamation ya baresultat ebandaki kobanda na première année kino na 6e année primaire. Nyonso elekaki vraiment kitoko, ndenge kaka bino moko bozali komona. Bapoint ezalaki ya malonga, nyonso ezali kotalisa ke encadrement ezali ya qualité na complexe scolaire Mama Pemba D, pamba te ye moko initiateur na yango, honorable Neron Mbungu Fwabanga Moyo, azali kobeta sete mpo na encadrement ya bilenge mpe enseignement ya qualité na baekole na ye. Na nsima ya proclamation, quelques parents présents bazangaki te kotalisa esengo na bango na micro ya Info Lingala. En tout cas, nasepeli parce que nazwaki information ke ekolo eza bien. Nde nayaki kotia mwana lokola azalaki kobanda kotanga na ye na première, donc nasepeli makasi parce que formation eza bien mpe azwi le premier de la classe na première primaire. Donc en tout cas félicitations, félicitations beaucoup vraiment na bonne école. Terre école Mama Pemba, en tout cas félicitations beaucoup. Nasepeli mwana nga azwi le deuxième, ah, sixième primaire, azwi le deuxième, aotanga français kitoko. En tout cas ntango na ye nayoki esengo moko impossible, eh. Ye moko mpe cordon Ridi Basafu azangaki te koloba. Ekole oyo ya mibale esika tozali awa tobengi na nkombo ya Complexe scolaire Mama Pemba D. Lelo na calendrier ya enseignement na biso était prévu ya koproclamer ba résultats mpona première période na direction primaire mpe mokolo ya lobi koproclamer direction secondaire. Mpona biso lelo ezalaki korespecter calendrier wana ndenge l'État asengeli mona na bilili. Et puis biso awa travaux pratiques eza vraiment régulier te. Pour preuve, bomoni visionnaire asombeli, tosali état de besoin, asombeli biso barames de papier duplicateur oyo nyonso tomoni. Le chef de l'État, le président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, garant de la nation, garant de bon fonctionnement des institutions dans notre pays, et maman Premier ministre ainsi que notre ministre chargé de l'enseignement primaire, secondaire et technique, mama Raissa Mayo. Mpe tokosukisa kopesa bamerci ebele na l'homme du peuple, le visionnaire Nero Mbungu. Potopoto malonga mpona bana bino eza protection mpe mokolo kokomela yango epesaka santé ya kitoko, vitamine mpe énergie. Protivap encore et toujours. Oyo mama bitunatuna ayebaka te ti lelo apesa mwana ye bire. Bebe na santé kitoko boye, olesaka ye nini? Aliaka Protivap. Soka bamama nyonso batimbe ya Protivap, potopoto kitoko mpo na babebe pro. Mwana na ngai depuis abanda kolia ti akoli boye aliaka kaka Protivap. Protivap, protéine, vitamine, énergie. Aza mayele na classe, abelaka-belaka te mpe alembaka-lembaka te. Bamama, félicitation na boponeli bana Protivap, facile à digérer et nourrissant, eza na protéine, vitamine et énergie. Hey, bebe na yo kitoko, nini oyesaka ye? Bana balingaka ngo, santé kitoko, nzoto makasi. Matin, midi, soir, mama lekisa mwana suka na mbimbi oyo suka mbimbi. Protivap mpona bebebe. Bozalaki ebele mpo na kolanda Info Lingala journal mpe mpona mpe soki bosepelaki na merci. Edouard Ntingi Matomi nazalaki na nsima ya caméra, concours rédactionnel ya bajournaliste nyonso ya Info Lingala. Héritier Mapindemi ya supervisaki journal oyo, montage esimaki epai ya Francis Kanza Lokoka, Fabrice Lundomi mpe Christian Kenge Beninga. Na bino topisani rendez-vous mikolo ezali koya. Au revoir.